Fally Ipupa auti ozwela biso ba trophée moko boye. Nga nalingi makambo wana te, ba trophée te. Soki déjà nasi nasololi yo. Tokozonga na lisolo wana. Monsieur congolais te. Fally Ipupa eza jeu na ye, limbisa biso, eza jeu na ye, ayaka yoki na Hollywood ba star bakoya ye pa koti wana, afuti mwa lar na akangi ba photo azongi ye pa azalaki. Donc makambo wana vraiment nalingi yango te. Limbisa nga papa, est-ce que akosa succès koleka kon na États-Unis? Oyo kon asali rumba kuna yembi rumba, akosa succès koleka Ferre na ba Luambo? Vraiment, de Gaulle, nous sommes arrivés à la fin de notre R&B. Et ça, musique, africain, bon, c'est les qui n'ont. Mais baza na ba succès na bango, baza ba Jésus de Niès na bango kuna ba Akon, ba HR, ba Snoop Dogg Dogg, baza kuna ebele, baza c'est oh ça succès koleka bango na États-Unis te. Nini vraiment ça la Ferre Gola azwa ba trophée mingi te na ba œuvre wa bien pesa biso. Te po alingi magui te. Mboka etondi piraterie boye, yo ozwi disque d'or. Eh? Omoni te ke bokokosa biso. Loba bon ka pona bino bozwa ba trophée ngo te ou comment? Eh, musique eza bato nde bandimaka o trophée wana c'est quoi? Ba misusu pe batiaka oyo ba voter, mutu pe alingaka ko voter mingi. Bato balingaka pe mingi bakozala kidiba ozala te pe ba voix. Ah. Batela, batela yango ya makambo wana, eh yango wana ezika. Maison mère ba bibi de Gaulle bina te puis même eh de Gaulle na moi luke. Te wana ba jaloux, oh bana chanter le roi de Gaulle te. C'est Nicodème bo féliciter quand même. Ayembaka bien, souhait aspect ayemba ayebi obina. Azalaka nde pembe, atipakolaka Carolite makasi, azalaka nde pembe. Yango wana bango balingaka bato ya Carolite. Ngai alingaka na ngai Carolite te, ebebisaka poso. Nicodème collègue no akala. Collègue na nga kala na orchestre na biso ayemba koleka nga. Libanda oyemba yo oyembi ye. Eh, ayemba koleka nga te. Ye na maison mais azui opportunité, yo ozui yango te. Azui opportunité orchestre se kufa te. Ba comprendre que de Gaulle oyo eh keba aza aza leader alobi eh baboyi. Eh ba comprendre mbrusu ba bando tia ba mbrusu tinga na timbeli bango na tie bango peka boye na zongi na nga malembe. Elingi loba te ke ndenge na Fally Ipupa yaka wenga imba na wenge. Fally Ipupa salama te. Ka fo wenge nde pesaka vie te. Na cadre ya Nicodème aza na aspect aza na aspect ayebi koyemba epo abinaka bien nde nini. C'est à répondre à répondre ba makambo koyemba ozobunga ozogafe ko kotanga mambo koyemba pembeni na nga te. Ezali tozotanga na biso ne otanga ne otanga Jésus Christ ozui pasteur na bino ya ndako ozo comparer na église na Jésus Christ. Kosaka makambo wana te. Kosaka makambo wana te. Makambo koyemba kotanga te. Nga nazo féliciter auta chez biso azo coloniser wenge. Eza esengo na nga. A coloniser wenge akomi leader ya wenge. Mwana Jésus de Niaz akomi leader na wenge. Esanga plaisir. Donc yo elo e osepela na yango. Plaisir na nga yango wana. Koyemba te po ekopesa nga kanda na na bunga nzela na gafe. Koluka te nga na gafe tokende na mokuse po soko lobi mambo koyemba na mokili bato bayebi ke ezaka bongo te. Yo soki olingo forcer ngo kayebi te. Faut qu'encourager yaya, tu ne sais pas chanter. Po abongisa sala effort à travailler. Soso bise koyeba oyemba yango ekosa ba vie na so bantsone. Yango ekosa ba vie na so ba Taru Bwange ba Dolph Dominguez. Ekosa bato ebele. Salut à tous, salut très chers internautes, vous qui nous suivez partout à travers le monde entier. Et salut vraiment, et salut à toi Pia Mbemba, le caméraman incontesté. Salut à toi Patrick Mbouya, Pat 5, le propriétaire de la chaîne Congo America TV. Salut à Onel Pambou, salut à Maman Mopao, moi c'est à Pembe, na kati ya Cincinnati wana, moi c'est à tonton Albert, moi c'est à papa Albert. Et salut vraiment et bienvenue dans ce nouveau numéro de notre émission sur Congo America TV, pardon. Et bienvenue sur Congo America TV, la chaîne de lui-même Patrick Mbouya, Pat 5, et moi-même BBM Bravo, les premiers artistes à la presse congolaise. Les toujours te rara pour na kopesa bino makambo ya la non pour ça. Les toujours te rara pour na kozongisela bino même makambo bosenga biso. Tozalaka na service pour kosepelisa bino vraiment. Les lobos comprennent quand nde na lobela moi mongongo moi ndenge moi genre moi longi mo boye parce que santé vraiment eza bien te, santé déranger moi mokie mais na souci kaka ya kosala mosala oyo topesa bino tout le temps na souci ya koservir bino comme il faut. Tomoneke toki olala te, il faut tozwela bino kaka Bainvité na bino bosengaka biso selon vos demandes. Toyaki lisusu na répétition ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, place wapi toyaki mpona tosolola na bapoulain na ye. À l'occasion, tozwi De Gaulle, hein, Mati De Gaulle. Donc boyebi ke dia tozwaki na numéro moko euti kolekaka bakala te awa na Congo Amérique, mais lelo lisusu tosolola na Mati De Gaulle wana. Mpi yambe maleka mermen incontesté okotia nonga vraiment. Mati De Gaulle, bonjour, hein. Bonjour, bonjour, ndeko na nga caméraman incontesté, quoi. Donc ah ouais. Tozali. Ndenge nini kaka? Très bien, naza très bien, vraiment naza en bonne santé, naye boulot, naza na motivé, donc Vraiment, yo nde olobi oza en bonne santé, mais moi je vous signale que nga mwa santé mwa mobulu, mais na souci kaka ya mosala nde nayaki vraiment ya micro na nga pene na yo mpo tobetaka masolo ndenge esengeli. Nayebi la fois passée deya nazwaka yo, tobeta presque masolo vraiment sur retour na yo na J7, tobeta masolo sur retour na yo groupe Ferre Gola nde bino mo bolobaka. Donc lelo nayaki mingimingi tobeta nde masolo sikoyo ya kati ya mouvement. Nayebi te ndenge ozongi nde obandi barépétition, nde makambo ekendele ekende. Makambo toke kitoko, donc très très kitoko, vraiment en beauté. Donc nga na leader na ngai, santé kitoko ya kosakana te, donc koleka bato tout. Bamasa bakozala na ba 6, ba 5, ba 4 et demi sur 10, mais Jésus de Nuance, nga na ye pene eza pena 10, 10 sur 10, donc Voilà, en tout cas, De Gaulle, nayebi te ndenge ozongi kaka nde oyebi kaka 10 sur 10 wana. Toyebi déjà ke makambo seke etambola vraiment comme il faut, etambola ma ndenge yo mosouhaitaki. Mais par rapport ntango alaka liboso na J7 na ndenge ozongi mikolo, nayebi te omona liboso na lelo, soki tosala mwa parallélisme, omona ndenge nini lelo okuti makambo ya sika ya bien makasi koleka nde ala liboso, to liboso makambo alaki mwa bien koleka lelo, to eza yango kaka na même position? Ya sikoyo canon susu, sikoyo mpena canon. Canon na nde? Bien, lelo mpe canon ya osakana te. Donc makambo na omona nao namona te na vie nanga, donc yango wana. Neti nini wana wana omona? Eza secret nanga. Non, mais oyo tobeta masolo ya public oyo bato baolanda biso. Wana biso ke kati na biso canon ya kosakana te, nabo kodévoile, naloba ebele. Avec le temps bato bakocomprendre, bamona ndenge De Gaulle azovivre, ndenge azovivre, ndenge azozala, yango wana. Donc bakomona nga mpena en bonne santé, naza déjà en bonne santé, mais bakomona makambo ka ndenge ekendela, bamona yango ça va ya kosakana te. De Gaulle, biso mpe tolandaka bino malgré totielaka bino bamicro, malgré babengaka biso une église au milieu du village. Toalaka na part vraiment na parti pris te, mais du moins tolandaka bino mpe tokonsomaka bino. Oyo biso nyonso toyebi ndenge tolandaka bino ya télé, toyebi ke Ferre Gola, par rapport ya ba Qui est derrière toi, Ferre Gola, par rapport ya ba Sens interdit, Ferre Gola neti kaka na Qu'est-ce que j'avais dit, album esali mpena makambo te. Banzembo ya Ferre Gola nde toyebi eyebanaka, nde toyebi esala basuccès, nde toyebi album na biso te opesa biso Boîte noire, makambo na Qu'est-ce que j'avais dit, neti banzembo esali vraiment basuccès ndenge wana te. Jugement eza na disque nini? Mais ya kotanga quelque nzembo. Eza na disque nini? Quelque nzembo. Quelque nzembo. Biso bandi otanga boye, okóma ya point moko bani omo osuki. Oh. Soki ocontinue ma yo mo mwaki osuki. Ebele banzembo eza ebele, bajugement, bacourt-circuit, banzembo tokoya neti bameilleure chemise, ba est-ce yo banzaka mpe ngai yo, eza ebele, tokende je ebele. Olingi natumbela yo, olingi natumbela yo mbekaro ya bolingo, to mpe nasopela yoki bolingo ezanga loboko ya kosimba mbeli, me ndenge nini ezokisi motema mwana moto temba e ba je t'aime na yo ezalaki nzo. Banzembo eza ebele. Donc avec le temps baclip ezoya, basala baclip déjà, baclip déjà ekobima, ekoya. Bamoteki mbala belelaka mbala mbala, un ingénieur du son a été frappé, eza wapi? Eza kaka na disque. Ntango oyo avec le temps, oui, avec le temps faut comprendre bien qui est qu'est-ce que j'avais dit et 8 ans. Non, 8 ans te, eza na une année. Disque ebetaka combien d'années? Badisque oyo etangaki wana esali ba 4 ans po tozwela yango leki. Mais ezwaki batemps mingi te baalbum. Ezwaki batemps. Disque wana tosali badisque ezosala ba 4 ans. Qui est derrière tosala 4 ans avant mosusu eya. Tobeti, toye kosala lekeleke mpo to renforcer Qui est derrière toi, toye na Boîte noire 4 ans lisusu après toye kobimisa sikoyo na kati nango toye kosala nini? Dérangement. Toye kosala Dérangement, après toye kosala lisusu Qu'est-ce que j'avais dit. Sikoyo oyo kaka une année apamba, donc yo ozoluka ekokana na baboîte noire. Te, puisque natuni mpo ani De Gaulle, mpo yo olobi nokuti mouvement, okuti makambo ebakisami. Ok, biso nde totalela Ferre Gola nde totalela nde alobi kaka. Yo komona ndeni biso totekaka te. Ntango tozoteka, totala rendement ekotiseli, ekotiseli nakuti yango ndenge mosusu évolue makasi par rapport bafan na biso deya bakomi mikolo, bafan na biso bamoluka deya mbongo. Naye to comprendre. Ekotisela okuti yo nde mosusu, mais succès oyo bachanson na bino esalaka, okuti yo nde mosusu. Succès eyali, papa. Nga nayebi ke bato babengaka De Gaulle vocal boye, mpo soki succès eza te, yo De Gaulle baoyebi. Tala, nasala clip te, moto ayebaka yo, bato bayebi yango ndenge. Te, De Gaulle, ngai alobi te ke succès eza te. Oyemba vocal moko awa, kosamba liboso ya mwasi oyo olingaka. Petit mo azoyemba na otali banda ozoyemba na nosala émission na frère mosusu wana, nde na oyemba na okende nzela moko ntina suka, mais vocal wana, oyo oyebi yango te. De nayebi na ngango, mais ngelo nazoloba te, ngai elo na basuccès te, ngai naloba ya succès te, mpona tokonsomaka bino banzembo miso ya biso esali na succès te. Biso towana bapale ebetaka, tokonsomaka bino, mais ce problème eza biso totala nzembo oyo mosu ngai akonsoma yango, nayebi na ngai mobimba, parce que azalaka na répétition, parce que akonsomaka bino na palais mosu du matin au soir. Mais ce que naokende na bar, nazobina yango te. Moi, biso nde tokonsomaka banzembo yango na babar na biso ya public. Omwamaki nzembo moko boye mosusu, yo kutu okonsoma yango du matin au soir na palais, oyebi yango. Nakonsomaka déjà Ferre Gola na bacassette, naza ba DVD, même na flash, même na machine ezali na TV tout le temps, otala yango, internet n'en parlons pas. Toyaka mpe barépétition, tokotaka baconcert, banzembo mosusu public eyebi yango te, mais biso toyebi yango, noki oyemba yango mpe boye, moto akamwe. Mais na ndenge ya vitesse ya makambo, ndenge public bakonsomaka na babar, tout ça, mais neti bobeta vraiment comme il faut te. Te, tozobeta na biso, sauf kaka ke tokosala effort. Nde yo olobi wana, biso toloko epesi biso rapport loka yo ozalaka na babar wana, epesi biso rapport, biso tokozala. Yo bozala bato oyo bazalaka mpe babar yango, ovandaka na bango. Ouais, tokotuna na otuna na bayaya mpe bango, ntango mosusu bakokosanga bon. Mpona bino bolingaka kobombaka mwa to ya babar akati. Donc ngai nalingaka ye mo mwango asuma libanda nango wana, oza comprendre nde esalaka biso mwa c'est bon, mwa écran plat, mwa nzele, mwa pembe, mini jupe, mipende milangi. Ngai na obaye mwa vitalo, ye mpe aza na mwa vitalo be, mwa nkoi na ye be, mwa tembo na ye. Toza na totala match ta mosusu Barça boye rete boye vite ayimana, mpo ngai na be na fanatique ayimana. Donc na sans prix, donc sans parti pris, donc nayokaka soni te. Ayimana oyo elanga Barça, Real, nayebi bango te, désolé. Lelo Juventus. Imana te, batalaka bango imana te. Donc ngai nalingaka imana na Léopard, donc oyebi équipe na ngai yango wana. Donc équipe eleki yango na mokili ya te, selon nga. Donc vraiment mboka makambo yango wana. Tellement yo otalaka, ovandaka no ya mwa kati, bon, yango ocomprendre te réalité eleka na cité. Te, réalité tozalaka na boye, tovandaka biso, ovandaka na bacité te, bapale na cité, malgré mikolo naza na mwa mosika cité. Donc tozalaka na biso mpe na cité, bamasanga baka na cité, tout ça là. Donc bayebisaka biso ke ah, nzembo boye c'est bon, nzembo boye ezoya. Mais nde toye boye, boloko olobi bona omema na rapport pas Jésus de nuance, tokoka kobongisa mpona public na biso esepela. Vraiment, na kati mpe kaka ya bamakambo nde kaka tobeta masolo, toyebi ke yo oza no animateur te, mais oza moko ya kati ya mouvement, okoki ocomprendre mpe makambo ndenge ekendele. Nayebi te, tokoki ozwa générique na biso mo aba. La fois passée ezalaka avant na, qu'est-ce que j'avais dit, ezalaka oyo tondo obenga seben so ya 5 minutes boye, batela, non pardon, ewa utelo oyo towana lelo, abelaka kolandaki. Toyebi eloko wana, makambo esala parce que toye na batela wowo, générique ya bien. Moi nga d'ailleurs, so nazwaki peut-être Blaise créateur na émission, na kopesa ye baéloge, na kofélicité, parce que générique nga rit nzele kitoko. Batela, batela yango ya makambo wana, yango wana esika. Maison mère babibi De Gaulle abina te, epi ya mbemba De Gaulle na moya luke. Te wana bajaloux, bana chanteur loka De Gaulle te, nde bazala bana chanteur loka De Gaulle te. Na maison mère bana chanteur loka De Gaulle te, bakozwa ye wapi? Oh, me tembe nini ongo otyela ngai? Mais seke ntango babiki De Gaulle luketo eza te. Si nga nayaki café roma, yebobina na bandi ono na moko te, yebisaka café roma. Émission ya nganga nde naotuna baquestion. Nga naleki café rome na obina, est-ce que oyebisaka café? Yo nde oyebisa public na yo. Na Wenge akenda poto na Wenge, asala mambutu na Wenge. Nga na noko moni bato so bazangi mambo ya koloba, so bato basili na bango, bakoma kokosela makambo. De Gaulle ebobina te, o bo De Gaulle, mpo bamosusu bamolo ba De Gaulle azanga bilamba banini. Molokesi na bino eza mawa trop, mpo De Gaulle efai bafan na bino bapele De Gaulle bilamba. Oyi mpe De Gaulle, babi De Gaulle aspect neti kaka mo mobulu. Jésus de nuance, tala bashort nazolata, tala ndenge nazongi soin. Sikoyo bango bazalaki bafan na bango, bazalaki mpo bapelenga bilamba, baoyokisa okesela bango soni so mise. Biso toyaka koluka wana, eza bulo ndenge na ngai nake Bralima, oyebisanga ke nazanga bilamba, Bralima esombelanga bilamba. Seke na maison mère bamonaki bato ya makambo beebele, De Gaulle ande omonana te, yango bande otyeka te to nde? Te, ezalaki kaka bajalousie mal placé. De Gaulle nda comprendre bango, naye kocomprendre, nazonga pale na nga, pale na biso se koma na basoso, toliaka basaucisson chez biso. Nga nabosana, nake koenvie ndunda bavoisin. Ozo comprendre, nake koenvie ndunda bavoisin. Na bavoisin, yo moto olobaka outaka kuna avoya ba Jésus de Nuance. Te, nga tobandaka nano na Jésus. Jésus akoti Quartier Latin nde nga nakendeki tese na Maison Mère, toye na bamiel. Jésus alongwe Quartier Latin, tobandeli makambo na te, nazonga makambo, toye tokomi ti lelo. Nasali erreur, nake lisusu boye te, mbangu nazongi, na comprendre ke epa na biso basaucisson, basoso toliaka yango chez biso. Nake kuna maniso ndunda na ndumba, okolemba loso, loso bulai. Donc nabi nono, pardon te, vambana na esenga pardon, nabwaki soni, kufa soni, komona mpasi. Nasengi Jésus de Nuance pardon, azongisi nga na orchestre ndenge tozalaka. Mais De Gaulle, en réalité, to bano moko moko ya makambo baloba ya Wenge oyo, peut-être que biso bato oyo tokonsomaka bino mpe totalaka bino, tokomonaka eke ozala mpe normal. De Gaulle, totikala omona ye te na clip ya générique to ya clip ya sebene pa Ferre Gola. Na 4 minutes na bino. 4 minutes. Abela komona nga te. Okomplete ano kaka nombre. Te, bo biso mpe nanga nakobeta se te na mambo ya kobina te. Defo no fo oyeba ngo. Serge Mabiala ayemba na Wenga, asala babota na Wenga, ayeba kobina te. Nga aleki Serge Mabiala kobina banda ati lobi na Njili. Ozo comprendre, baloba makeke ya babiso ba te. Kafe omaka na Wenge ti lelo aza wana, abinaka te, ayebi obina te. Ronaldino ayebi obina. C'est Nicodème, exemple napesa mwa moke, c'est Nicodème, bofélicitake quand même, ayembaka bien, souhait aspect ayemba, ayebi obina. Azalaka nde pembe, apakolaka carolite makasi, azalaka nde pembe. Yango wana bango balingaka bato ya carolite. Ngai alingaka na ngai carolite te, ebebisaka poso. Nicodème, collègue no akala. Collègue na nga kala na orchestre na biso, ayemba koleka nga. Oyemba, yo oyembi. Ayemba koleka nga te. Tokobanda otanga bavocal awa, aza na vocal boni ya succès na orchestre na biso awa? Atika. Ni esalaki, esalaki ye na Maison Mère, azwi opportunité, yo ozwi yango te. Azwi opportunité, orchestre ese ekufa te. Bacomprendre ke De Gaulle oyo, keba, aza leader, alobi ye baboyi. E bacomprendre mbrusu, babandi otya bambrusu ntinga natimbeli bango, natie bango mpe kaka boye, nazongi nanga malembe. Elingi oloba te ke ndenge na Fally Ipupa yaka Wenge, ayemba na Wenge. Fally Ipupa asalama te kaka fo Wenge nde epesaka vie te. Ozo comprendre, Wenge kaka epesaka vie te. Fally azwa vie na mpona Wenge te. Ozo comprendre, baministre ebele bazwa vie na Wenge te. Siko De Gaulle, toloba non mwa mokie, mwa mokie kaka sujet toleka biso mbangmbango mpanga kuna. Ningai tolobela te, po adia tolobela na émission passé, nalingai kutu te tolobela, mais yo moko oye mpo na moi mwa luketu luketu, sembe sembe nde bino mo bolobaka yango. Moi na ye wana par rapport makambo nyonso tolobi, olobi bakafe, bakafe bayebi obina te, baserge Mabiala bayebi obina te, mais Nicodème oyo azala collègue no akala, nayebi te soki ata mwa éloge, mais moi peut-être mwa félicitation na cadre ya Nicodème, aza na aspect, aza na aspect, ayebi koyemba epo abinaka bien. Nde nini? C'est à répondre, à répondre. Makambo koyemba, ozobunga, ozogafe ko kotanga makambo koyemba pembeni na nga te. Eza neti ozotanga, nayebi biso ndenge otanga, neti otanga Jésus Christ, ozwi pasteur na bino ya ndako, ozocompare na église na Jésus Christ. Kosala makambo wana te, kosala makambo wana te. Makambo koyemba kotangaka te. Ngai nazofélicité ye, auta chez biso, azocolonise Wenge, eza esengo na nga. Akolonize Wenge, akomi leader ya Wenge. Mwana Jésus de Nuance akomi leader na Wenge, esanga plaisir. Donc yo elo osepela na yango? Plaisir na ngai yango wana. Koyemba te mpo ekopesanga kanda, nabunga nzela, na gafe, koluka te. Ngai na gafe, tokende na mokuse, mpo soki olobi mambo ya koyemba na mokili, bato bayebi ke ezalaka bongo te. Yo soki olingi oforce yango, kayebi te. Faut qu'encourager yaya, tu ne sais pas chanter, mpo abongisa, sala effort, à travailler. Soso oyebisi koyeba oyemba, yango ekosa bavie na biso bantsone, yango ekosa bavie na biso bataru bwange, badolphe Dominguez, ekosa bato ebele ke ah, vie danger, ah, mais conscience nozobake vie azoyemba mabe. Mais bino bozokumisa ye kaka yebi po succès. Oui, succès eza koyemba te. Succès ezalaka nango, mais koyemba ya goyalaka te. Bakosaka bino koye motu moko azwa sirene na koyemba, lokuta. Succès tozwaka yango, mais koyemba omoi pene oyosaka succès fort, bato wana babenda ye na coin, ayebi boyemba te, tiobe na faux chanteur. Félicitations à Jésus de Nuance mpo nayebi koyemba fort. Nga mona confirmaka ngongo mpena oyo so esengi batrophée, topesa peso mingimingi Jésus de Nuance. Écoute, chapeau vraiment epart ozuri amnika boloni na nga na consomaka ba, ba bon chanteur, nayebi yango. Nalobi mwa boye vraiment, mama Mopao na kati ya Cincinnati, mwasi pembe pia mbemba, le cameraman incontesté Pachun Chasa, le Kovo d'or. Tokontinue na lisolo oyo towana na De Gaulle. Kala te toshite biso mpo fakotane travail, mais nazwi no mwa mokie kaka. De Gaulle, toale na sujet ya première classe, mais tokontinue misu yango ekimi. Yango nayebi soki première classe nga nalaki te. Nalaki te, namonaki yango na TV. Bon, naye mpe tozotala yango na TV, tozoyebela ndenge ezolandela moto. Par rapport à bagénérique mosusu. Nakendaki fête. Par rapport à bagénérique mosusu, vaut mieux première classe. Baoyo ebeti beti mikolo. Par rapport à générique mosusu, vaut mieux première classe. Générique ne esa succès, bango tu balali na bango. Natanga. Générique ne esa succès. Natanga. Tanga. École ya Fally Ipupa. E wana okosi. Bino mondibu te. Baobeta. Balali. Bafabre maestro. Wana balali, baosala je na bango moko bo lokolo loboko wana wana balali bana eloko te. Vraiment, De Gaulle, toya no mwa lisusu kaka place wana toza, me tofongoli poche mosusu. Nini vraiment esalaka Ferre Gola azwa batrophée mingi te na baœuvre oyo abia apesaka biso? Te, po alingi magui te. Mboka etondi piraterie boye, yo ozwi disque d'or. Eh? Omoni ndenge bokokosa biso. Piraterie sera kutu ya kala. Papa Mbabaka azwaka disque d'or, basangisa na loko ya kanza yango, azwaka disque d'or. Mais lelo bino bozozwa badisque d'or ebele boye, par piraterie ekoti makasi. Yo ozwi disque d'or, ozwi wapi? Moto eza movema. De Gaulle, wana mpo kaka bino bozwa te to nde? Totya misiki na carte mémoire 150 francs, bato wana bazoteka nzembo. Yo osala, ozwa disque d'or wapi? Disque d'or wapi? Oh te, wana eza magui. Jésus de nuance palzuri alingaka me magui te. Nyonso wana. Omoni ti Black Box eza disque ya motu ya bato bazwi palzuri ya bazwemba na kati. Eza produit eza projet ya 2014. Lelo ekomi kokoma presque prêt ya kose réaliser. Donc elingi loba teke nde akosi. Donc azowelela te, azokosa bato te. Biso ekomaka bato aye kaka o ngai nazosala disque international ya yo te, disque ya bato yo ozodiembela yango. Ozo comprendre be disque na yo, ozwi projet, ozwi ida bato producteur fo alinga atali kende na 5 plus square na 5 wile longoma, nazwi Ferre Gola na tie bango makambo yango wana. Yo eza te ndoki opesi star moko mbongo et puis basangisi bino boyembi et puis okomaka ngai nayembi na pik na pisquare, nayembi ya con bani tosala wana. Eza ba prestige inutile. Sala boulot na yo normal, ekofuta yo. De Gaulle, soki wana ela boloba bon kaka mpona bino bozwa batrophée yango te ou comment? Eh, musique eza bato nde bandimaka yo. Trophée wana, c'est quoi? Bamosusu mpe batiaka oyo bavote. Motu mpe alingaka akovote mingi, bato balingaka mpe mingi bakozala kidi ozala te mpe bavoix. Ah, De Gaulle. Tia mpe crédit ebele lelo, tieke osombi basima ebele, otindi banini, tusala obwaki basima. So tolongwa na kota trophée, toye su na bavie ya internet nde kaka oti oloba bato miso bazobenga bato baotya bala. Aza mire na makambo wana te. Wana faut na vérifier. Totie oyo aloba, tolekisi yango. Ouais, ça va, De Gaulle, tellement tolection obi bien mpe oza no mire na makambo yango te, mais na makambo ka WhatsApp kaka na Facebook. Donc makambo mosusu wana, bavie wana, ba YouTube wana, nakotaka ma mingi te. Mais ga na mboka na soyaka mwa mpasi. Bon, mikolo oyo loka nazongi mouvement, na tia wifi mpona bando kotela yango, mais pour le moment na natieka te. Donc voilà quoi. Donc nga so otindelenga émission nde nazwi lien, natali. So nazwi lien te, nake eluka yango na YouTube nde bakotaka wana. Vraiment naza mire te yango wana. Opermettre nga moke na tuna, nayebi so eloko moko boye oyo eza peut-être que eloko moko boye ala efali pena na tuna o Ferre Gola. Mais biso, je signale que no tozwi opportunité wana te, que Jésus de nuance moto ayambo ye moko apesa biso opportunité mpo toyamba ye te. Natuna te, me naoloba nabi bafani na bino balobaka mpo na Ferre apesa bango esengo emo ndenge ya mo bayungolaka bino mwa moke. O Ferre Gola nazwa disque d'or te, oyo baafrima batrophée ndenge na ndenge azozwila biso te, mpo ya nini na kati nde obima gui nasilisa? Pardon. Otaka kobima meilleur chanteur africain, akezwa trophée so na Maroc kuna. Est ce que ezalaki so makambo mosusu? Te, wana tofélicité, amona oti ofélicité a nabi te na kati neti ya wana. Sikoyo eza bavrai trophée, moto aforce nature te. Na kati neti ya disque d'or, est ce que ata na ndenge magui ye po okotaka na rythme wana te? Te, piraterie ekota makasi, disque d'or ekomi mpasi mpona kozwa yango, ekomi mpasi. Osali disque, esali nango succès, mais mpo ezala ndenge ya kala, piraterie eya déjà. Donc nayebi te, ocomprendre. Donc moyen mpe so question réponse a bien te. Bafan na biso boyebaka Jésus de nuance asalaka effort, mais lokola alingi kokende ndenge magui ya kokosa bino te, aosala boulot ndenge Nzambe atia basala boulot. Une dernière question pour peut-être chuter na biso. Fally Ipupa uti ozwela biso batrophée moko. Nga nalingi makambo wana te, batrophée te. Soki déjà nasi na sololi yo, ozongaka na lisolo. Mise congolais te. Eza je na ye, elimbisa biso, eza je na ye. Ayaka yoki na Hollywood, bastar bakoya ye pakoti wana, afuti mwa lar, akangi bafoto, azongi ye mpe azalaki. Donc makambo wana vraiment nalingi yango te. Tuna biso makambo. Félicitation, mise mo bazwi trophée nango na mboka. Bozokosa public, bosa succès te. Bomoteke mambo yango ni mato. Limbisanga papa, est ce que akosa succès koleka kon na États-Unis? Oyo akon asali rumba kuna, ayembi rumba, akosa succès koleka Ferre na balwambwa te? Vraiment, de nous sommes arrivés à la fin de notre R&B eza musique na bauta africain moko boye, eleki nango. Mais baza na basuccès na bango, baza ba Jésus de nuances na bango kuna, bacon ba hr, ba Snoop Dogg Dogg, baza kuna ebele, basala osala succès koleka bango na États-Unis te. Donc bango boyo opesa ya ta félicitation ya trophée. Désolé, eh, désolé, mpo nga nalingaka lokuta te. So ozokosa bato, nga mpe nakolinga te, mpo nga nakosaka te. Vraiment, merci beaucoup, De Gaulle, pour Mbote ebele. Numéro nanga: plus 243 81 24 78 695, plus 243 81 24 78 695. Bobenga, tozopréparé bino première classe. Première soin. Première soin. Au moins babiloko yango ekomi ombrie bino bapremier, premier, premier. Premier soin, deuxième. Bobenga De Gaulle, akotia na vocal akafukafu, makambo ezali. Donc disque mpe ale ya bino ya monsieur Ferre mo abotoli na omi ya ye. Non, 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 ndenge qu'est-ce que j'avais dit ezalaki banzembo ya Ferre na quelque nzembo ya bamusicien, ndenge mpe eza na disque oyo, banzembo ya Jésus de nuance na quelque nzembo ya bayaya. Bokoyoka biso, tokosélectionne, tokosala makambo. Après na album international alaki biso. Wana eza ya ye te, alobaki yango clair. Eza disque producteur nde ya choisir, aponi quelques musiciens oyo wana tomoni bapiscoire, bacomprendre, bakozala ensemble, bakosala disque moko ebimi. Mais disque oyo Jésus de nuance se concentré nango, eza yango topréparé, première soin. Vraiment, De Gaulle, merci beaucoup pour attendre opesa biso wana keye na yo. Ya Gabi Mbuta, mwana muzombo na Diblin, mbote ebele. Fanfa Youssouf, 30 ans de pouvoir, 30 ans de pouvoir, tobosani te. Dadi Diela, mwana nkolo lopango, Héritier Songolo, Carlos, eh, donc comprendre, bambote ebele esika boali chak nga na kotire. C'est bon, en tout cas travail malamu, hein. Nayebi ke oki opanza melo mpe na ndenge atembela. C'était De Gaulle, hein, Mati De Gaulle, vraiment ke na ye répétition, le Congo Amérique wana. Namona Nel Pambu na nsima caméra, epesanga naloba makambo mosusu ya bangambu wana. Do bocomprendre kaka mama mopao, mwasi ya pembe na kati ya Cincinnati, mwasi ya papa Albert, ma grande sœur propre Adèle Mbungu na kati ya Canada. Balobi dimanche tozalaki na ye maboyi tete ya tete, parce que botuna nga toalai ne boye tete ya tete na ndeni. Ma grande sœur propre na kati ya Canada, dimanche toalai ne boye tete ya tete, botuna toalai ne boye tete ya tete ndenge nini. Na bona nga koloba bodécouvrir te, bomelaka soyi bobe mosusu batuni yango bibien bravo nga niataki Canada ou comment. Donc botikaki na équation. Bon, Henri Mundele, mon ami cher na kati ya France wana, je vois Pia Mbemba, le caméraman incontesté na nsima caméra. Je vois HK Diogo, lumière d'Afrique na kati ya Sudaf. Namoni la joie Mozese, bazalaka mwa ebele, mais nabwakaka na ngai esu vraiment te mpona Pia Mbemba ayebi. Donc santé ya mwa mobulu, mais tosala effort, tosala bino mosala, bosolisaka biso ebien biso tolela mosala na bino oyo na ndenge toservir bino comme il faut. Pour aujourd'hui, ensemble avec mon équipe constituée de moi-même, Bibien Bravo, le premier artiste à la presse congolaise, Pia Mbemba et Onel Pambu, nous vous disons bye, au prochain numéro. Nyonso lobi wana.